À Bali, au Fing, au Chola, à Bali, au Kumisa, au Chola, à Bali, au Lobabi, Lobaloba, Toloba Makambabie, à Bali, à Bali, oh Libala, Libala, Euta Kinanzambe. Oh Libala, Libala, Esengo Nalikolo. Oh Libala Yabui. Euta Kinanzambe. Oh Libala Yabulingoboye. Esengo Nalikolo. Oh Libala Yakitokoboye. Euta Kinanzambe. Oh Libala Yabulingoboye. Esengo Nalikolo. Obimisa, Obomba, à Bali. À Bali. Otonga, Okumisa. À Bali. À Bali. Ofinga, Okumisa. À Bali. À Bali te. À Bali. Oh Libala, Libala, Euta Kinanzambe. Oh Libala, Libala, Esengo Nalikolo. Oh Libala Yabui. Euta Kinanzambe. Oh Libala Yabulingoboye. Esengo Nalikolo. Oh Libala Yakitokoboye. Euta Kinanzambe. Oh Libala Yabulingoboye. Esengo Nalikolo. Oloba, Biloba Loba. To Oloba. Makambo Yakitoko. À Bali. À Bali. Oleka na télévision, na radio. O panza, o sosola. À Bali. À Bali te, à Bali. Oh Libala, Libala, Euta Kinanzambe. Oh Libala, Libala, Esengo Nalikolo. Oh Libala Yabui. Euta Kinanzambe. Oh Libala Yabulingoboye. Esengo Nalikolo. Oh Libala Yakitokoboye. Euta Kinanzambe. Oh Libala Yabulingoboye. Esengo Nalikolo. À Bali. Au Fing, au Chola, à Bali. Au Kumisa, au Chola, à Bali. Au Lobabi, Loba Loba, to Loba Makambabie, à Bali. À Bali. Oh Libala, Libala, Euta Kinanzambe. Oh Libala, Libala, Esengo Nalikolo. Oh Libala Yabui. Euta Kinanzambe. Oh Libala Yabulingoboye. Esengo Nalikolo. Oh Libala Yakitokoboye. Euta Kinanzambe.
Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. O bimisa, o bomba, abali, abali. O tonga, o komisa, abali, abali. O finga, o komisa, abali, abalite, abali. Oh, libala, libala, euta ke na nzambe. Oh, libala, libala, esengo na likolo. Oh, libala ya boye, euta ke na nzambe. Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. Oh, libala ya kitoko boye, eutaki na nzambe. Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. Oloba, biloba loba, to oloba, makambo ya kitoko. Abali, abali. Oleka na television, na radio, o panza, o sosola. Abali, abali te, abali. Oh, libala, libala, euta ke na nzambe. Oh, libala, libala, esengo na likolo. Oh, libala ya boye, euta ke na nzambe. Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. Oh, libala ya kitoko boye, euta ke na nzambe. Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. Abali. Ofinga, ochola, abali. Okumisa, ochola, abali. Oloba biloba loba, toloba makamba bie, abali. Abali. Oh, libala, libala, euta ke na nzambe. Oh, libala, libala, esengo na likolo. Oh, libala ya boye, euta ke na nzambe. Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. Oh, libala ya kitoko boye, euta ke na nzambe. Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. O bimisa, o bomba, abali, abali. O tonga, o komisa, abali, abali. O finga, o komisa, abali, abali te, abali. Oh, libala, libala, euta ke na nzambe. Oh, libala, libala, esengo na likolo. Oh, libala ya boye, euta ke na nzambe. Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. Oh, libala ya kitoko boye, euta ke na nzambe. Oh, libala ya bolingo boye, esengo na likolo. Oloba, biloba loba, to oloba, makambo ya kitoko. Abali, abali. Oleka na television, na radio, o panza, o sosola. Abali.
Bali. À Bali, à Bali. Oh, libala, libala, Euta qui n'en zambé. Oh, libala, libala, et c'est qu'on a l'icolo. Oh, libala, yaboui. Euta qui n'en zambé. Oh, libala, yaboui, goboui. Et c'est qu'on a l'icolo. Oh, libala, yakito, goboui. Euta qui n'en zambé. Oh, libala, yaboui, goboui. Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolaise TV, vraiment. Nous avons un peu de temps pour nous. Il y a un peu de temps pour nous. Il y a un boss qui a un peu de temps pour nous. Donc, nous avons un peu de temps. Ya boss na biso jipe kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali. Ba boss bazali. Jipe kiyama. Le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss jipe kiyama. Wana na voza ngisa ote. Donc na ko le katisa na na pesa mon boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso à Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des combats, comme on laisse vivre vraiment. Nous avons un an, un chien, un chien qui est trop beau. Il y a un peu de JP qui a un an, un boss, un boss, il y a un an, un chien. Donc, nous avons un peu de temps dans le monde, la Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali. Ba boss bazali. Jipe kiyama. Le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss jipe kiyama. Wana na voza ngisa ote. Donc na ko le katisa na na pesa mon boss jipe kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso à Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de l'Elengyakumba, comme on laisse vivre vraiment. Nous avons un an, un chien, un chien qui est trop beau. Il y a un peu de JP qui a un an, un boss, un boss, il y a un an, un chien. Donc, on va se mettre dans le monde, la Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali. Ba boss bazali. Jipe kiyama. Le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss jipe kiyama. Wana na voza ngisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mon boss jipe kiyama boss de boss.